Monengo. Oza fompa. Oyebi soki mutu azana mokongo passe hémorroïde elengi sa makolo. Rêver. Ba solution. Yango yeye. Komo ya gator mpiana. Ata biso ba musicien ko bela. Komo ya pape. Ok. Inira création de bogoyo. E kwaso ya santé mon ami. Solution et mi pona bokono ya ndoto. Merci chers amis internautes, on a baladé tout on a mère rêvé la solution. Merci na kumo à pape, merci à BDC Lukamba Metinati, merci na ba diaspora tout bolinganga ba les fonds de la presse congolaise. Moi na ba maman en tout cas, ba défenseur ba charge ba chinoise na ba chinois en tout cas ngai wa bino les fonds de la presse au bolinganga mingi. En tout cas ba remarque na bino ezo améliorer mon sang na ngai ezo sala nga bien. Merci ba ndeko bo fingate, bolo baka remarque ko sala bien. Ba pina linganga bino. En tout cas so robela ka mokongo passe éjaculation précoce, mon bal à robota, moi c'était moi ça robota, mon bal, moi ça rosoisé, mais plutôt, au bien la mère avait ma solution en Suisse, Azana, mais Azana Kata Kinshasa, dans le long en tout cas, nos mère avait ma solution, maman banzete, mère banzete, micro toro bien bon, donc ce qui est vraiment beau à rater pour, et le l'équipe passe na foyer, le quoi la rosa à moi, et ça en tout cas, tout ça n'a pas question, on a eu n'a évité le grand caméraman, chose on a d'accord, pas de manito, ma mère rêvée ma solution à Katia Kinshasa. Mère rêvée. Ouais. Bonjour. Bonjour, éléphant de la prince. Bonne santé. Bien. Santé bien. Hein? Très bien. Donc oui, mère pena en forme. Hein? Tout le monde a mère pena donc mère pena la Katia Kin. Hein, mère rêvée. Vraiment, sango ni on me met les bisous. Ah, sango, merci na ba cher internet nyonso o bazolanda biso. Mère rêvée ma solution à Katia Kinshasa. Avec la bana nae musala nae bon magé na osala musala ngana partout na sala na sala ga musala na kanga maboko te na sala musala mais fait ba solution na yeko tala tombe ya semeki na dadi ki kambala oya kufa atika biso ngana zalaka te boyebi ba réalité poto na zana bana batanga bangina classe comment papi tele mazalaki awa na BBC Lukamba moyenga na ya ezalaki te na ainsi ba réalité poto ndenge le kakabana bazalaki na école pour soki bolobi ke au voyager bana na bazui vacances te ezala problème na mbila il faut na zela bana bazwa vacances et pesaki te bakundi dadi kitambala wana zalaki penda kati nanga o to baneko kabula ne lipa na savuka dadi tangu na zala na so na uti poto na yeki sasa akomemanga partout atenga na voiture tozotambula tokabulaka ne lipa toke na wenzo na Mariano baby biso ngana dadi tozalaka ti avant dadi akobeta batu fa komona place ngana zali na kanisi monde ebi dadi ata zo sala théâtre kombona na monoko dadi zanga te dadi tabeti libaku kombona nga ouais na koye kotika bongo te sengaki na sala vacances na ya na komona tomba dadi na pesa ta au revoir magé na zalaka te ti le lota choné longo te travailler nga funa ko longo ka loko wana o dérangeanga yango no moni na na kisasa na eta la tomba dadi vraiment mère rêvé à écouter la tombe dadi di Kambala o ya tika biso inane na ba moi vraiment et donc ça passe famille o ya mère rêvé ba comme déjà famille à dadi bazaka na ekande moi uti ko lo ba partager ba li pendant ba savuka donc bazara vraiment na ye mère rêvé sangwaliwa ezoki wapi na musala na ndaku nzela sangwaliwa ezwa biso ezalaka na butu tovanda toyebaka te mwana na ngai ya mwasi BBC Lukamba azobenga fona ndako ezozwa te abengi portable ezwa te après ayeko siste na monika fona ndako ndenge bana ko lela butu ba 2h du matin fona ko lela butu na 2h na ko benga nga oui magena teka banzete mais 2h de to zolala après tangu na yambi oh mutu na kufi mutu na kufi nani oh papa dadi akufi na yebiso matange banda na butu na 2h du matin tina tongo nganda kuna nga penza donc et comme donc vanda pe anda ko matanga donc na vanda pe na c donc na lela kaka dadi na zale pe na déranger na tika na banzete mukolo na beta na ti dadi akote na mabele na bane ko sala mouvement mokote na zale ka ko lela dadi
nayeba yeke so nayeki sasa mutatambusa nga dadi tokena partout dadi donc akoko yoka tenga na vienne to swana dadi penza donc nayebi sio mutema nanga dadi mutu nyonso ayebaki na poto batuku banoka sa dadi ambaye nanga bazo benga mubaye no dadi lingo minga bi asa semeki nanga aza mbaye nanga tenga mbaye nanga kumwa pape yeta beta li bauka mereve dadi alinga nga mingi ya omona mutema nanga abana kolongwa te donc akolongwa soki na ke mona place batiaye na otika na makanisi mena mutema na mona ka dadi aza tangu na kitene report nzili na kanisi ngabi na kitene report soto komi mutali boso ya ka dadi te bokomi l'air na oya semeko ye na ye vienne bilamba ngam na pesa kana no na yebisa yenga bi vienne bilamba me ko lobate ayilo bilamba ko zo abi merci semeka na linga na yo ke paina donc dadi azalaki semeki moko na linga ke makasi pona dadi penza sai kati nanga penza na linga ke makasi mais nzambe mutapesa nzambe azwi donc moi tout ça votre mesate yangona na etela ka tombi na ye vraiment oyo kota la tombe na est c'est des jours moni bana na ye o tikana enitu na ute kuna eni kuta yeba etenga na zana kisasa tangu na komi lelo na lali lobi nango na yebisi kuma papi na besoin yebi place eni asala terrasse abi biso na poto yebi gava okome pa ya mutu fo benga ngabi tete wana mwasi batikila so mwena benga ezate toke ngana ko bimileka place ateka kuma papa bisa fa to koti na kara tito kei eni azali sipri azutala azuzonga sima wana na nazo ya wana amoni kuma papa comprendre wana zana sima mais amoni siko bébé c'est le kamba lobi en tout cas azwa ki lokole émotion lobi na kuwe yona salani ngabi ko lela te zala kani meko ya te na ye vraiment to yambani wana tito koti na ta terrasse to vandaki eni en tout cas sepela makasi na yesi bomoni tiela na flat a sepela makasi le biso na moni yo na mona lokola dadi abimi ozomona pona eni ebita ona zakina kisasa na kisasa to tambola eni ngai dadi kuma papi kutatika ene to tambola biso misatu donc eni salaki abizo salanga esalinge loko moko wana moni dadi liboso na yo ngape to na moni na santi wana moni dadi donc c'est ça. Bon courage quand même. Merci. Bon courage Belé. La monde ne salue pas si donc en tout cas c'est triste hein, c'est triste Montozaki na vraiment azali sous-souté oye vacances ne oya ko bozana vraiment azali sous-souté ya uli PC ne abale qui bedo PC ne bon séjour à États-Unis. Merci beaucoup na ba diaspora tout bolinganga. Mais rêver ba solution ba lobi le 1er août. Okene kota la Tombadadi. Moi genre de flair. Ouais. Vraiment regrouper ça programme ça va bien. Programme ça le 1er août. Na benga qui quand même une famille. Au moins une gosse yawa. Tous en famille tous on était la Tombadadi. Na mona quand même place batiaye. Comédien nyonso oyo azana besoin la ndabiso pour mesate bakangi mutute babi César sur ndenge za ona bon to sala ga programme to yeba to yeba ndenge za bima ibele hein azo la ce message quoi to yeba ka ndenge za la moto amoni que azala ki proche dadi akoya accompagner sur promité vraiment ils ont problème de accompagner biso le 1er août. Torokuta de la wapi départ na biso bozala wapi pour les chutes na biso bozala wapi to ça programme hein taranga peine na otoya donc funa yeba to organiser to ça. OK, merci beaucoup pour son kaka na merveille ba solution ba programme nous européen ça nous ka ndenge to mesana en tout cas merveille to moni banzete hein banzete na éviter les grands caméramans zoela ngango pena to moni banzete za mo ebele. To banda na nzete oyo liboso na awa expliquer biso eza nini oyo etretaka nini eza nini oyo eza banzete babenga tobola coupe eza mobali oyo aza na faiblesse sexuelle ouais éjaculation précoce ozwa nzete oyo otsango na kati ya mai
otie katikati ya verre mai ozwi chassis moko ya nzete osopi na kati obaluli ovandi sango 30 minutes après opassa yango na passoire bien 3 fois après omeli epesaka force ya mobali vraiment tobola couper eza 48 nzete na kati oyo etraitaka maladi nyonso mélange ya 48 nzete nina kati eza ebele so na bino tanga tokolala eza ebele biso momo toyeba secret wana secret na kobimisa ngo na tvt moto akende okopia yango osimba te donc biso moko tosala bokoko toyebi secret nini makambo nini ezalaka na kati donc mosala mare evi basolution asalaka yango oyo bafani nyonso oyo ya poto bayebi ke mare evi basolution atraitaka bokoko naza na kati ya kisasa na ngongo naza na poto te na ye kisasa na ye vacances donc wana azolakisa bino banzete na bino na koyela bino ya sika oyo tobola coupe bongo oyo babenga yango boma mama boma mama sikoyo ya poussière boma mama eza 27 nzete na kati donc 27 nzete tokotia yango système ya mai eza différent na verre to na coupe eza na verre mosusu akoza na faiblesse faiblesse eza mobali ta mosusu aza fatigué makasi epesi ta mosusu faiblesse côté kuno to misala makasi atelemaki mingi avandaki eza ndenge mosusu éjaculation précoce eza pe eloko mosusu ozo comprendre faiblesse eloko mutu obimi oza fatigué eza na banzete na so bapesa ozonga courage eza mutu mosusu osala azolembela na mosusu eza na banzete topesa ozonga courage ozo comprendre eloko na eloko ezalaka na façon nango elobeli nango faut pesa explication bien na nzete oyo ozosala bokoko na sala nga pa na vanda tête reposer pa na zopesa mutu explication ndenge ezali oyo eza kisi hémorroïde mutu oyo azobima mosomba eza libanda mutu oyo hémorroïde eza ya kati eza poussière to eza da basala ngo déjà banika basangisa nzete eza pomade te banzete bokoko pomade ya mususu banzete ya mususu oyo eza banzete tosangisi yango tango kozwa bina kiri no kiri eza un mois kiri ya nzete bokoko eza te kiri bapeso ngamba moko biki te kiri ya kobika mutu eza 1 mois 2 mois bakotala selo maladi nini osana na kati mususu hémorroïde mususu eza libanda pone zonga penza eza musala ekoli ya 2 mois tozopesa banzete ba mususu amonaka pa ebimi na muke 1 mois tam sous 2 semaines muta récupérer hémorroïde et même faiblesse faiblesse sexuelle hémorroïde et même faiblesse makasi omona mutu wana tam mususu azoko sala rapport na moi cité nous omona oh bonde ni azoko kena moi cité zanini hémorroïde mutu c'est lié na kati vraiment et lié makasi na kati yazo e bateke bonde sala ngabo metant to pese boko kwa meli lié banzete kira un moment ba muta récupérer eloko mukeka mutu esala inga mais faut yeba oza na domaine oyo oyeba ndenge to traitera bato oyo eza mobali oyo ebi na bana mibali eza biso beta santa bute totala na bana na poto bana bavanda eloko oyo eza lokola mikonga mibali mai na bango suke kauki mai esilaka mibali penda bakauka mai penda mona penda zate sili pone zonga to sala nini kisi nango yango ezana ba kisi musu to kosangisa tolobanga na tvt ke mutayi ba mayeli tango zana problème ya maya mibali ozana problème wana o mususu soki mai wana ekomi faible ko bota te luka mere fait ba solution a traiter ozonga pena normal kisi nango yango meza yango ka to sangisa bloque belé mais wana za secret ya mere fait ba solution tv bon oyo bomoni yango oyo eza fumpa oyo biloko oyo soko ozalaka libanda na étranger mo oyeba ngo eza te kaka biso tosala bokoko toyebi yango mwasi oyo aza na problème ya kobota azokokokanga zemi te tokotraite na bokoko totraite topesa ye banzete akomela akolia après na suka nango mpona kanga zemi tokopesa ye fumpa fumpa oyo moto nyonso awuta kisasa ayebi yango mais mpona oyeba yango eza pasi faut sala domaine na bokoko eya fumpa mpona base zemi te vraiment bon awa sikoyo
omoni nzeto ndenge ezali boye eza nzete na domaine nango nzete oyo so ozomona mukongo pasi makasi omoni mukongo ezalaka ezokata na musu mukongo ezalaka ozoyoka mukongo moto ona vani mukongo esalanga moto makasi moto ezokita tina luketu na amona bassin pena moete donc mukongo pasi ekita tina makolo oyebi soki mutu azana mukongo pasi hémorroïde elengisa makolo etrembesaka makolo omona makolo so tremble ozokomprendre nazomona nini oyo eza effet hémorroïde ekoti makasi ebetaka mukongo ebetaka makolo omona musupe otelemi meloko lokweya banzete nango yango tokopesa ye bato kosala yango lokola tangawisi eza na banzete mosusu eza kotokisika ya rouge osangisi oyo na kati opesi moto azomela omona bakolenga wana esili moto arécupéré donc à part wana nao nasali banzete mosusu te boyebi naza na vacances na kisasa naosala malemi nao nasilisi kolakisa biloko te tokocontinue mosusu na yesi nsima nalakisa babiloko nyonso ndenge ezalaka vraiment bon oyo te ezali wana fumpa wana fumpa mpona kobota nzete oyo ezali omoni mwasi avant kanga zemi afin topese fumpa topese na nzete ya kopirige asali pirige nzete totango na mai elali evandi tobimisi topese pirige atunguli donc atungula pendant une semaine atunguli sikoyo edebouchera trompe edeboucher trompe na ye après tobani kopesa ye sikoyo fumpa bani kofiba lokwa mabele afin topesa fumpa il faut déboucher trompe à piriger tant ko piriger sili après topesa siko fumpa azoli yango na songa ya lutu fumpa bali yango lokwa mabele tozo buka na monoko te o bali yango na songa ya lutu ndenge bokoko ezalaka fumpa batokaka songa lutu ya fourchette obwaki na monoko zo fiba toyebi ndenge topesela kiri pa mwasi oyo azobota te c'est ça oyo alors oyo sikoyo yango moko ya pirigi ya basi mpona kobota babiloko mosusu ezali sima babiloko mosusu tolakisa sima mpona nano na sisi kosala banzete te donc mare ve partout atambulaka akendaka pamba te asalaka bulo na ye partout nazali naosala mosala na nga eya teke soki naza na kisasa navandi te nga navandaka te navandaka te eza bena bakamu su mpe komela bino mutu mpe asunde na kisasa action et arrivera pe ke mutu aza na kisasa abengi yo mpe ke mare ve tindelanga kisi kuna mpona transfert osala nini bon natindaka monde entier na kisasa soki mutu aza awa aza na problème naotinda bato na nga bokende bozwa nzeto oyo apres nga moko na telefone azopesa bango solution ata maladi ya mpesi eza na bato mosusu babenga nga mpe na kisasa abeli mpesi azozwa solution abenga menge evosalisa mpesi ya ndenge nini nalobi kende na gambela kende place boye zwa naolakise banzete kende boye pesa mbongo nakolakisa kaka domaine onga naza nango natinde pa ya mutu kende boye kende mutu longa moko aza kende zweloko bosangisa yango boye bopesa mutu eza na bato mosusu bazwa bamaladi ya mpesa na bikisa bango apartir kisasa nasala mbasu eza na bombo mpe ya sentiment ya mwasi eza na basi mosusu bayoka sensation ya nzoto te oza na mobali sensation ozoyoka yango te asalisaka nyonso wana na opesa biloko mpenza bakira un mois mpenza sensation ya mwasi ezongi bonbon eza chambre babiloko na nazwi te eza nano wa te babiloko wana kosala yango nsima donc na kotia yango bamona yango nsima bayebi na poto mosala nasalaka na présentaka bakisi tout ezalaka non na siste oyo eza ebandeli na uti koya lobi siko natuna na basi mosusu mpe bazalaka de nature abotama bongo azwaka zemi te to eza maladi eyaka donc mosusu ezalaka mpenza botama akoki kobota te eza bosalisi epe rien donc mosusu eza ndenge wana mosusu sikoyo eza mpenza donc mwasi omoni matrice soki ntango mosusu eza na basi mosusu exemple obona olinga kokanga zemi te ke ntango mosusu nazwa nanga zemi sikoyo te mpona dérangement navanda nano to nazoluka na mbongo na nga otoboye matrice soki epemi oyebi ekomaka pio ekomaka pio il faut sikoyo bachauffe yango barenforce yango sikoyo fo yeba
ko renforcer faut ba déboucher dans le trompe ba pesio ba biloko meli ya moto zo mena on tia moto ba chauffer no matrice si mato yebo kota sko na ba fumpa wana ouais vraiment au moins il va qui sa mère avait ba solution dans quatre ça trois fois boss mon boss vraiment ça me plaisir ngai c'est toute la première fois na mon mère rêvé là vraiment c'est vraiment la mère rêvé en tout cas boss mon rendez les avions pas comme les autres avec le soleil pour sola ba qui c'est ça ayo ko ba ngate te a outi ba qui c'est ni poto kuna a ko taxer na cher non numéro mère rêvé zona benga mère rêvé azala kitasa en vrai de kitasa ouais émission li bozo c'est na kitasa émission wana benga mère rêvé ba solution ako yambayo ce que par rapport il y avait infection maman pour la mono poser qui c'est infectieuse ça dit hein na monya mote na mote ouais c'est bandelis na yaki lobby ouais ka lobby na ko na force kaka poser vraiment fatigué na fatigué vraiment maman par rapport il y a pour ne funa sala pe maleo tala kaka nga soki na ye na ntamani nyonso ya te na vandi te nga na vandi la maki te partout na ye fu bamona pendake musala ezali mère va ye azosala musala na ye partout nga na leka funa sala musala na vandi la maki te ouais vraiment ce que maman par rapport à l'infection bana basi baza trop la kisa ça ouais ben infection ya mingi ezala cause na ezala nini infection ezala nini omoni ba msomona otamusuna omona mukusa na nzoto oyebi mai eza calcaire mai kaka oto sukulaka ok biso basi sukulu na biso oboka mai comprendre santa bozate oboka mai wana mona ba to sukulaka bongo poni bakamantaka mai bateta musu detone mai zana kadike vanda na se tango zoboka na soko yebite amone mona ozomona bamukusa na siko soko landila ngote yango yaka makasi yango epesa infection on comprend ezana bakisi nango kisi infection ezali pona biso basi soki déjà une infection et pas biso basi déjà mambebe mukusa wana soika kozo kuanza minga mona pa na bilenga mwasi ezala kasute obebi kobeba yango mona ko basi mususu mobala zo préfère que ni libanda kaza na mwasi wana obebi déjà pona mukusana ka fu ba traiter yo so ba traiter te donc yaka makasi omona basi musu ebomaka pe ouais vraiment ebomaka pe ne mère va autre chose parce que quand il y avait infection à kin a ils tellement trop vu musu comme on a la tikito kaza soin en tambola et n'a pas soin mais la carte dans une infection parce que ndeti biso ana kisasa ba fi ba comment peut ça ba raison et ça ba toilette na biso po ba ma parents so ba fa na 5 6 7 portes parce que la douche moko ba ko ta toilette moko ozomona musu ezala ma toilette et qui melio yo yebate déjà ça maladie déjà ma toilette pour na ba toilette na bino mama ezonga pou amone ezongeli tango sukuli to zaki diba infection koti ekoti omona bono senti ba mukusa ti ba mukusa na ti bébé saka biso basi na sa mais le même douche wana ka ko sokola est-ce vraiment est bien une dame une fille à sokola doucement avec 4 personnes 5 personnes bon en Afrique c'est normal pour na nini awa so bozana le pango bono souple pas ba voisin et simbate mais biso na poto ba sa de ben biso to nika ngolera nyonso afato la laisser na nik na sopi bakisi mais awa ezate mamboana ozomona eza passe na poto pas arriver nango et ça la nango mais eza passe mingi par rapport à vraiment d'ailleurs ba toilette déjà mobulu ni kama penza te eza mobulu tango ba mayo lezo zongelo déjà et ya passe eza vraiment passe infection et ni éjaculation précoce et ya randel wana eya kandenge nini biso na poto plupart ezala na biloko ya kolia produit chimique omoni bino ana kine ezala mo to ba mo passe bosa na température ya moi biso na 4 saisons bino a moi bolia biloko frais okekanga na wenzo tuti pondo mais biso ta musu pondo so sombe ezala na congélateur vanda ozo comprendre biloko nyonso na cause nango ezala yangwana biloko produit chimique ozo comprendre yango penza eboma mingi et yaka na ngote ndi boloba ko moto ya botama boyete ya ona mona mingi na mabala pe conseil za raté mama ta muso amoni mobala na faiblesse ona boya libala to boya na tina ni eza maladie mo ba traiter mo esila na ngote
musala mère va sala yango na traiter ngo sila na ya no penda elo a gravité ezana ba dimension mususu ko pesi mutu kiso esimbite ce qu'il faut toxiser pas banzete vous comprenez biso mo kaka bato domaine mutu bien ya no makamuke vraiment ça na makamuke de mère va aussi ko lo en tout cas donc mais vraiment ko chuter na suka émission na biso bambo te na Kenny Kenny BBC Lukamba maman na Kenny Williams donc bah, oui vraiment Kenny a sa vision de en tout cas mon bébé tata t'aime beaucoup tu sais non tata t'aime bien en tout cas vraiment mère fait pas solution donc comme la vision à projeter dans ce émission la vision jusqu'à la fin mot de la fin na yo par rapport à Pierre genre de fleurs il y a Dadi et puis pour la Bakis na vision beaucoup ouais merci dans bikaka na le 1er août donc était la tombe Dadi bon aux ala pe ba journaliste ba aux ala nazo présenter ba kisi partout na yara ndena yebso na sala musana nga na kanga maboko te bo mona yaki lobi melelo kana bani musana ya ba kisi fena pe mas mais nazo croate funa bandaka musala mère fait partout elle fait bandaka musana e pona epesa bi ozomona pona za pena ba fan na na poto pe ba bi ke mère fait na kini bongo siko mère fait na kini kanga maboko aesa musana esa musana nga ndeto osili sana zo kote na cuisine osala maleo tozana bino na temps musala ezali ouais. Donc en tout cas mère eza ko fanda kimia tozana ba topesa mbote te ba pire na yo ozana camarade te mère eza camarade bon ngami azate na pesi mbote epa ya mami Philo na kata show du fond na pesi mbote epa ya Sabine na kata Fribourg na pesi mbote epa ya Semeki na Tesco na kata Suisse merci bafani na nyonso ya mère ve ba solution bafani nyonso partout bazali ba Braza wapi l'Europe bo s'abonner ebele chez mère ve ba solution TV makambo sikeye mère ve ba solution TV ezana kata Kinshasa boyebi ke mama na bido so ya sala ka musala na kanga mabongo te toujours na zaka na domaine na musala na ngai banzete tina kisasa nazo sala malewa na kolakisa pe malewa tina kisasa na kagi mabongo te ndenge na sala na poto ndenge pe na kosala awa et que ça ne l'autre merci na ba fani tout ya mère fait ba solution TV na pesi bino bambote merci check vraiment merci beaucoup cher ami internet ba tout bolinganga ba biso ko bela ko passe moi si ako ko canadien c'est mon bas d'éjaculation précoce infection pour na bana base pour na bana libali en tout cas bo benga mère fait ba solution azana kitasa azana pour na bino maman ya banjete ba bi moi si na banjete moi si lobiko mère fait ba solution azana merci beaucoup ya udi pese ya baleki BBC Lukamba Nancy Zingo alternative valable ma copine Nancy Zingo yo bana matisaka voix Nancy Zingo modèle Christian Nancy Zingo na kata Paris wana be de pese ne moi na Paris mais on a ndenge ya ba usafuna ko s'amuser et ça va bien ba bi papi Kalula donc papi Kalula de moi-même André de France je t'aime trop merci beaucoup ba tout bolinganga les fonds de la presse congolaise les filles Fatou Fiandele na ninga bino trop beau camara na boto na bino bisous bye rêver ba solution yango yeye komo ya 14 piana ata biso ba musicien ko bela komo ya pape ok Solution ezwa mi pona bokono ya nzoto